Bonjour, bonjour na balade. Nyonso ya GLM Star TV. Lelo loboko ya GLM. Lelo toyeli bino mbisi ya mai. Tosala mbisi na biso ya mai. Tokana 3 sortes ya mbisi oyo tosala lelo. Yo bandeko nyonso oyo baolanda ngai. Oyo bwana beze boya kolia liboke ya modèle nyonso ezali. Mais mpona lelo tosalela bino mbisi ya mai ngusu na nzombo na libongo oyo babengaka mabongo teme eza moko tobengaka libongo me yango sikoyo andimi teke eza moko po eza mabongo wana moma tosala biloko na biso tosolola ndenge bomona bomona biloko na biso tosalela toza na piment na biso toza na tomate ya kosalela tomate na biso omoni ke nango tosokola deja ndembe na ngai nakomi sikoyo na etape ya tomate olongola mwa babiloko mosusu biloko ezala bien. Tomate na biso ezali ozala besoin tomate ebele te po eza liboke tozala besoin ya tomate mesure okomoni toza na matungulu na biso ezali nazo présente eloko moko bokotuna ata mosusu bozoluka bomona ata mosusu cuisine oni nono awa naza na restaurant GLM Star multi service donc cuisine na biso na kati mais comme d'habitude courant eza te mais nyonso oyo toza na kati ya cuisine bomona mpe mbisi na biso ya lelo tosi tobomi mbisi na biso toboyi tolakisa po YouTube eza na makambo ebele moya koboma ngo na miso ya bato eza te na mibomeli mbisi na nga avant ande boomona naomi na etape siko naokata baepisi na nga oyo tobengi ndembe naokata ndembe na ngai mpona kotia na liboke na biso mais après kokata fona tutango etutami très bien nde kosala siko bien mpona komélange kosala pate ya mbisi na biso na ndembe na nga nazwi mwa 2 tiges ya céleri po mbisi ebongaka nango te baepisi ebele nazwi mwa 2 tiges ya céleri natie ndembe dominé donc ande bomona pilipili ekokota kaka ya mibimba na otuta pilipili te ntiango ya mibimba na kati ya maboke po efacilite mutu nyonso po akolia mbisi aza à l'aise donc mutu oyo ana besoin ya kolia pilipili ayoka ngo pilipili makasi ye moko akopanza ngo moto oyo mpe aza na besoin pilipili te papa mama bisika nyonso ozali kobanga te yaka ya pilipili te ezali mais olia nde siko qualité ya liboke ose sentir à l'aise de omonaka te nalie bien tokozangisa bino kimia te ndenge ezalaka ke maboke omona kotuta tumbiango na pilipili oyo te eza mpona bato ya bapierre non oyo ezali komela masanga te yaka kolia na esenga oza wana tokomona etape bapisi citron ezalaka important mpo elongolaka mwa zei moniki na tiango ebele te parce que nana 3 mélange na osala ya côté
ya libongo, ya côté ya mungusu, ya côté ya nzombo. Citron ilongolaka zei na biloko, tomate ezalaka important et poivron eza na saveur nango epesaka. Donc yango na bakisi poivron, matungulu na biso eza, ai na biso eza. En tout cas, tolanda mosala ndenge tozokende. Toleka. Bandeko siko tokomi na étape na biso ya kotuta épice. Liboke ebongaka ya kotuta. Ebongaka ya kokata te. Nde bomona na otuta ai nanga. Natie ai ebele mpenza te parce que eza natie ai ebele mpenza te. Ndembe des fois dominé les bons mots là pour ça mosala c'est beau que ça moi mingi bon poivron na ngai wana ndembe na biso mesure ya maboke tellement eza na mesure ya 8 maboke oh sida musala na wi maboke nde tozosala musala omona nde tozo épices na biso obakisa le temps tozozela mai na biso ya tiede nasokolela mbisi nazotuta baépice na ngai nyonso oyo bozala besoin ke oye Kinshasa yaka na restaurant GLM bolia nyonso benga toza wana tokolamba commande na nyonso eza oui maboke ba épice eza normal parce que soki eleki ebele na oza obligé olongola ndambo mais soki eza ebele te efona tiango nyonso na mélange yango bomonaka mélange nde tokendele nde tosala mosala na biso naozela mai échauffe nasokola mbisi na ngai natie na mwa citron na mai ya moto donc naosokola mbisi de façon ke elongola zei po eza te soki eliboki eza kaka ifo ezala na zei nango te fo moto alia eloko ayoka egu nango aoka elengi nango. Merci na balandi nyonso ya GLM Star TV tozolanda sikoyo étape suivante ndeko bomona étape nalobaki étape na biso yango oyo avant to assaisonner mbisi na bambisi na biso eza mbisi déjà bambisi na mélange yango mpona na oyeba nanga nini modele ya bambisi ne ezaleli donc nayebi mungusu elongi ya mungusu nayebi yango ya nzombo mpe ya ngolo
Mais tant que c'est pourtant bon sali au chocolat yango. Sur la mode très bien. Vas-y. On a la différence, il y a mon goût Nanzombo. Les œufs là-bas. Ils sont bolandi, bon, on a une maille là. Maille changée. Maille changée. Donc, maille tire des affaires importantes. Je donne un citron. Eza ngolo ngana oyeba ndenge ezaleli oyo babengeli libongo biso biso moniki ezei nyonso elongwe prochainement tokolambela bino kitoko mosusu oyo bokomona lelo tozana na etape ya liboke oyo babengaka jiboke toza kolamba jiboke bamama tomekaka balangi nyonso ebomo tokomona nongala biso biako na saisonné après mwasi nyonso ayebi ndenge alambelaka tokotya mungwa okotya mwa ingrédient na yo tokolakisa yango te mpo toboyi publicité moto afutinga te compagnie moko efutinga te et après soki evandi quelque temps nde tozwi baépice na biso totuti batomate nde bomoni tomélange totiki yango nanu pendant 1 heure du temps mpo mbisi fo ekota mwa goût wana fo ekota mwa mungwa ekota baépice nango nyonso osantike te ti okotya ngo na liboke eza très bien. En tout cas, merci à Balandinyoso au beau pessin chance ya kolandanga journal lelo et tozo ko base ko ba programme na biso bozala wana branché bo s'abonner toujours tozana bino GLM Star TV Ndemaka Osko toza restaurant GLM Star multi-service. Toza wana, toza silisa quoi saisonnier mais bon moi ma place n'est pas stable ça, toza quand même à l'aise. Merci beaucoup. Na bande connaisse. Tola. Quand les bon monde, to changer emplacement parce que la cuisine est à caca. Hein, ils a coincé mingi espace est à pénaté et table on a 4 à cuisine et simbaté. Nous à l'est. Hein, bien ça il on a à l'est. Donc awa to che tomate ne vous prenez pas épices na mélange qui na touti ndembe na ngai aïe na ngai un peu de muscade pour na ko hein pour la moi sur wana et la sokoli mbisi na ngai na maya tiède na tia citron. Étape parce que toza nango eza étape que na mélanger blanc na azimo huile mukie donc déjà bon azui huile bleu tout moko tellement na koka bloc à huile pendate ndenge moko pe na penser pe na baninga ke bloc à huile belé mafuta belé eza bien na liboke pe mafuta belé de kala donc na mesure au moni andisi na zui huile mukie na che sokotali bomona huile mukie so na comme na étape na biso ya kokanga kena kanga na tia na maboke to tia na moto na biso libanda basi ba to benga ko babudila biso na morambo wala so to benga ko babudila so to salaki à suivre. Oui, quand les beaux hommes là, nous avons mis la blonde là, na boye zala. Makasango,
Ça quand même nene. Eza propre, hein, la sina sokola qui m'a passé na ngai. Ozomona ngo. Sina sokola qui m'a passé na ngai. Ya mokende na na kati oyo tobandela mondusu wana yebisi bino ke nga moko so omoni ke nabosani biloko te mondusu yango oyo ezala na dessin nango mosusu oyo eza olandela nano likasa oyo ya se oyo nayebi ke eza mongusu tina oservir moto naoyeba nde nakangeli yango eza mongusu oyo ekoke na biso ya liboso yango olikasa monene nde ezala na se donc so tokomi na étape na biso ya kolia normalement nde eza boye étape nyonso yango oyo esi nakomi presque na suka nazaka na mongusu so otie likasa moko osambwe otia fwa makasi
toujours na mongoso na biso mais bobanga te final nango ezali final nango ekozala ozala toujours branché na Jolom Star TV. Et ceux qui va remarquer pe ya kosala ngai oza wana kosala oza libre oza quand même ceux qui na place mosusu komoni ke nasali erreur en tout cas po comprendre nga et surtout nini elo nalati nde nalati foulard mpe na motu nayebi eza remarque en réalité se moto aolamba akangaka eloko na motu nakosanaki foulard na ndako ape na salon foulard eza te foulard eza te nayebaka nsima na ngai mpo nayebaki ngambo oyo liboke na biso yango mongusu liboka mongusu moins de 5 $ au lieu liboke mbisi ya frais toza toujours na mongusu à suivre.